Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker. Bonjour ba papa, ba maman, bandeko, bana, obalandaka, Afro Congo News TV officiel. Le loto yeli bino susu, numéro mususu. Ah, eza pasi. Ba mapinga na biso, bazali protégé te. Indouki, Bensrima, ba bibundeli, ba char de combat, ba avion de chasse, ikele ve. Bandeko. Toko longa itumba oya bunagana ndenge nini na bunagana kumba mpeza api makashi ya olika toko longa yangu ndenge nini en peple Rwande peple mwoka ya mukie mboka mwoka mukie mebazana bibundeli ya somo mendenge nini RDC pozana bibundeli te yango komba oyo bango bazo beta ba masasi bino boko bunda wapi na balance pierre na maboko ubi na banzete ah wane za pona basoda na biso bakufa bino bozo tinda basoda o bazali bien formé mais bazana na babiloko akubundela malamu te emba lingana tike bino moko bolanda ye moko soldat ndenge azoloba ngana za na minga koloba te gouvernement bozoloba ya trop ozotia budget pona nini guerre wana esila or que bozo sana bino elo kote ya rien ki marche au Congo bon sikoyo ezaka ba jan lelo ya pamba bozotia bozotinda bandeko na biso bakende kuna na ese kuna po ba boma bango bazana biloko malamu ta kubundela ko ezaki ndoki eza mutema mabe. Eko mini ni buwe. Na ba armen na ba general na binu buchaka wana ba misusu kutu dongi maatro. Ah, nzambe Kongo. Bulingi peko pesa bango ba pete awa me eloko mwamba sala ka pe izate. Tuza na kombe de jenuru na Kongo. Po nga na tiki binu wa. Po ipesi nga meshan. Na tiki binu binu mbola na ndeko na binu ya soda. Nde ba zonyo kwa makuna. Ye mwa koloba bola ndaye. Po eza mawa na soni pona mboka na biso Congo. Et puis ezali pe soni pona gouvernement en place. Afro Congo to elaka bino kaka ba masolo ya bien. Bo like video, bo partager, bo s'abonner massivement na chaîne na bino Afro Congo News TV officiel. Nga na tiki bino toleka. Bonjour papa. Enregistré normal. Ah, tous en Akata Congo. Vraiment, babeti biso pas rebelle mabe. Gouvernement ni nezanga ka équipement ya kobeta munguna. Tshisekedi tala makambo bien. Soko tala yango bien te sete mabe. Tala Congo Margezali. Ba mama, bana, ba koko, ba nani. Sete pasi na pasi. Boy. Ezabiete. Pesa mulanyana. Gouvernement Tshisekedi. Faux gouvernement. Mbango zo matate biso toto boka ka to kufwaka boy ba mama bana mike baseke pasi mingi sana pona Congo toko bundila ngo me to boy politique je m'excuse complicité batindili biso atitak ya mundu koyo ba pesi biso ngo te ke pa rebelle tala tribalisme ezana kata Congo mundu koyo za bien formé ba beti biso lokola ba mbizo vraiment botiki la kasi bambango mabele ya bunaganda na ruturu batiki la bango bazwa tokufie bele na kacha Congo to boy tribalisme leke bele pa ba genero wa Congo uzalo tindi mutu azana posa ya mbango izabieta ekipima Congo ezate mirage ezate aviata de combat ezate Ezabieta. Ezabieta penza vraiment na Congo. Na Congo se toza boye. Yebanga na kotika rume. Na epona ko bundela Congo. Mindelo mboka na ngai me, mindelo mboka na ngai komia. C'était politique. Ezabieta. Muno ko na ngai kauki. Vina ngai kauki.
Awa tu na kufel wapi na ebite. Aussi ça t'aime tu me sois Zali champion. Vraiment na Congo. Tala marga na mela mai loko na moi. Moi si na ngana kacha kishasa. Trois bana basi. Na ko bundela Congo pona mindela Congo. Mais t'as la Congo Marquezo Saramakam. Et Zavi Moko c'était pas si. Bakoko. C'est que Banaïs et Mobi Mabazo que Mamakas. C'était souffrance. Naïs et Nako Botata. Nako Botata pour la souffrance et l'équipe d'abord. Via Boy. Botala. C'était commando belge. Nana formé. Na promotion Kabila. Mais toujours. Et Zalaki Bote ou toujours l'équipe. Mais Zalaki m'a. Politique et l'équipe tribalisme. Biso toko bundula pona Congo bino bo matapete po bo défendre Congo te. Bo sala ka tribalisme. Toko beta bino na mok. Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker.